papa tokoma na transco na somo to imora kolia aboremarke ke juna mombapa bandelaka salte na ye asenga papa olandi alo papa olangi limbisa mpo na derangement bokutanaka na lutumba soki bokutani na lutumba kobosana te loba na ye fami na ye na fami ya mwasi babebani mama lutumba badeklare bamoni motu batie monima na sanef me mapeka na loketo ezomonana te eza na kapela to akendaki na wivi apesi kofi devoir ye aloba ye mokolo akokufa kake kobeta ebetaki me kofi asali erreur ayi bisika bakunda ye diame kobeta seko akufa nango na posi edesi lolo eliaka oyo eza conseil ya moke nakoloba ebele te parce que ya trop de bruit conseil oyo nakoloba na se tya litoi bcbg conseil tya litoi sekre moko moke bovanda na mwasi na yo bowumela sekre eza kisi te nakisa ye bolai mwasi mpo bowumela eza oloba na mwasi no je t'aime combien de fois bombo oloba na mwasi na yo je t'aime combien de fois ekoki banda kolakisa baréalité ya je t'aime sekre bolingo tala mbata soki obeti mwasi oka pomba nini yango okomisanga instrument beta likofi lere ekangi kote oyo desizio nde eza ke tokabwani me lere akotala kitalatala ndenge elongi ekomi akozela ekita po akende yo deja ofukama kosengaki bolimbisi ntango okokita bolingo ye grave soki akiti obakisi Boko imaginer que un grand leader Blaise wana abwaka mukulu ya ya Un grand leader comme JB Mpiana, Papa Chéri, souverain premier leader à Moufoudin, l'homme qui a mis l'eau dans les crocos, moto pamba sur le temps et sur le mal. Bota JB. Soki eyembeli yo nzembo ya bolingo fobela liboma. Bota kitoko bongo siko ezonore yo na clip. landa bien lere jibe ayembeli amida po alinga ye tro baboti bana amene moi ce soir la planète des amoureux amida embrie ye vie vital na mosika ayoki abi mwasi planète ya bamoureux de brika abali amida mokolo ya matanga kisekedi ya papa si bazali kapa babotola mwasi ne po baboti bana lere amoni munduki moya pusana na place ye bakomi koganga bavwati te eske place wana ezali kovwata to koyeba fali mpa kozanga mwasi na 2020 ye moko ateki oh. nana nanga dendela bango ah. momia boye bazwi wa Lera azoyemba bo Gentini Ngobila nkoba te. Moto akozanga mwasi te sensone wera guerrier wera alakisa mwasi na lengeli yo te otala bana bakoli na studio deja obangisa mbanda koyoka nzembo ayembela mapasere mais ezoconforte te mbala boni na lula na ndima naboyi masumu tokosani moto atya boye obotole mo yango nalobaka tambola na mokili omona barealité soki otamboli te okoyeba rien bomba bela malaria Bela typhoïde, bela ebola bakosa yo te maladi eleki makwanza na sentiment eza te ata deva bokilo okoma lokola flamme kapa ya eza ndeni ko ese de kokwanza ozoyeba te liboko ezokende wapi basi bakwanzaka na stratégie soki mwasi akwanza okoka kree lisolo made mado oke zandu te ere moko abendi ta eloko yango natie mbongo nje ça c'est ma véhicule oyo akozwa question moko asi motuka wana kena sur 24 commune ya kisasa commune nini bapatron balingaka kovanda trop mpo kuna bakipaka vya moto te meme étranger baa na mbongo bavanda na gombe zero mama Ngalema. Ngalema kuna boye yango. Pigeon. Pigeon. Ma campagne. Bino tout boye. Na bien réponse. Ma campagne. Ozwi te, nakopia réponse. Eza Selembao. Ah. Nalobi Jamal asali combien des années na mboka? 53 ayebi Congo, a préféré 20 awa. Vieux Vital Kamerhe auti kobala, pourquoi ke Selembao? Oh. Ye na ye na deuxième question. Commune nini esungaka ba commune nyonso? Oyo eyedaka tous les communes na makambo tu ya malonga. Gombe eyedaka ba commune ndeti Kingasani, Gombe eyedaka ngo na nini? Barumbu na commune ya Kini. Barumbu na commune ya Kini eyedaka nini? Na Zandu. Kaka Zandu. Bato nyonso ba se retrouvent. Ok, commune eyedaka tous les communes eza Makala. Oh. Kende Gombe bakotokisa madesu kureke, bakotokisa ngo na Barumbu. Bongo apasi babana bayebi nasalaka na aéroport tu zoka papa na shaba bolole dessin anime loba loba na nga mbongo mpasi boye napesa mwasi 3000 aloba eza moke bambata kozwa lobi napesa 2500 to na nga papa mbongo opesi oyo na fufu na kati ngai natali ye nalobi te tya fufu libanda longola fufu ekoma enemi na yo namona yango na kati ya mbongo naye nakuta loso koyeba kishima. Et dernière question. Papa Wemba akufaki en pleine concert na nini na maboko? Micro. Na micro tobengaki ye nani? Hero. Hero. Moyiba ye koyiba pa na yo kangi ye. Obeti obomi na biloko ayibaki akoya akufi aza na aza Europe akufi na seni na ye. Bonga ndenge na osekisa soki nakoya wana nakufi. Okufi na seni. Okobenga nga mandia to hero. Heureusement. Osoki mandia ignorance. Bible elobaka moto akolia na nini? Na motoki na ye. Oyo ezotango huile to masuite. Yango nalobaka place ya boye, tala bote na yo, tala qualité. Kolinga te elongi na yo elakisa bamemi nga komema. Moto bamemi na bar aliaka amelaka sans pitié koleka moto asombi. Na français babengaka ye doublure. Soki oremarke moto amemi na bar soki masanga esila akomaka sérieux lokola baba. Kombo na ye picho mabenga Willy hein. Kombo ye hein. Babakisa swa ntaba to mbisi aliaki manifeste mais ana posa yo kotikala piaka ye. Okosala lokola oyo panier nazopona bilongi elongi fatiga na leki soki na sote oseke nasepeli no te bona pia bino courage nga mona oyo natie oyo atiaki te biso totyele ye nini ota pomba na kosukisa lokola pomba aza moto ya tembe lelo mama yo moto oyebaka bapoint fe bapapa pardon sengelanga. Eza lobi pesa ye 10 dollars. Mère konyonga te soki eza mosika opianga saki nake fuye na wana elobelaki mokolo pesa ye 100 francs oyoka 100 dollars. Merci mama. Tala kote na ye famille Katumbi, Maurice Katumbi, Junior Katumbi, Nathalie Katumbi na Robert Kamere. Nayebi bato. Xavi Dadu, mwana kama alobi ata dollar, ata dollar na zoka mama konyonga. Robert Kamere, welisa ya yo mbula. Mais obi osangisi kaka ya famille mobimba. Ate wana pesa na yo. Pesa ya yo na ya papa ya kote oyo ndenge na merci. Doni yo kaba te. Nalola baboyi mpenza. Naye na bikab. Ah, ouais, problème. Bosala nini? Bosala nini? Eza bobo. En forme. Namoni kaka yo wana. Danger. Oyebi tolekisa mwa divers badéconfine, tolekisa mwa Déconfinement. Bomba tina 3. Président, ouais, faut bouger, hein. Nzela oyo eyaka na embouteillage te. Te. Kolesa. Awa na otya planète. Kolesa. Mopete.